balandi ya Déboulonné TV na pesi bino ba mbote bisika nso bozali Maman Déboulonné aye lisusu lelo parce que tosi moi ata mingi pour na représenter émission na biso bande ko bolimisa biso parce que tozali toujours occupé na musala na ndaku na makambe belé tozala ba charge belé tozala responsable tozala bana donc makambe soupe tozala ngo beso ko sala kata ya ndaku melene na bino émission na sofo leka na si bande ko tosuka ki boyiba tosuka ki pour na émission ya bana ma attitude ni biso apparat ko sa nango devant bana biso comportement ni to ko manifester devant bana biso na makambo social bana biso soki ba ozala ba argent de poche te omona mwana comme voyou bala ba comme ba délinquant à trois te ba ko simba bana na biso osala quelque chose na fin de l'année opesi moi na fin du mois bolim sangai aussi na fin du mois moi quelque chose na argent de poche sanga na bana biso te surtout ya basi yo sali maman oyiba besoin mwana mwasi ndenge yo ozala ka ndenge po ko sunga mwana yo mwana mwasi na ba besoin belé mama na ngana ko le baniso ala kata ba na ba médiaté nasi bandeko so bozola nangai ba mama nyoso en tout cas bo s'abonner bandeko nyoso ba résistance o eza chaîne na bino bilenge ya basi bibali bo s'abonner parce que la chaîne na bino boko yoka ba nouvelle o ya sikezo ya na kata Déboulonné TV boko mona Déboulonné TV Déboulonné TV ya bolim saka Déboulonné TV boko mona yango partout vraiment parce que c'est mission sociale bandeko nangai soki na ozwa ta oyo na osala mvo ba mama mingi o ba yi musala te ba jeune mingi o ba nouveau marié o ba yi musala te yango ngai nazo sala tuke bandeko na koko kozwa tango na kolasa bandeko na biso o ba finga maka surtout pa mibali o ba finga maka na bandinga na bango ba camarade o ba finga maka na niveau ba famille alors Maman Déboulonné TV akiti na terrain alobi non il faut la sabandeko ndenge ba bongusaka ndako nasi bozomona bolimbisaka bandeko nasi boso mona bandeko musato do sala na tiki nasi mbetu nyoso la tiki yango ouvert parce que bon mona ndenge na ko bandela osala musala ba mama na ngai sino la saboy na la sapona bino na la sapoboy ba musala na la sake ba mama o ba yi musala te ba ko wa prendre na kata Déboulonné TV yango na osenga bo s'abonner massivement na kata Déboulonné TV ba jeune fille ba mama na biso o bo finga maka surtout na bandeko ko tala ona ndaku par hasard ka muta koti na chambre na o chambre za désordre chambre za bien te surtout mbetu zaka très important ba garder ko pe o tira bilamba fo zaka toujours propre yango Maman Déboulonné TV akiti na kata terrain yango ya liboso na asina ko bandela bino avant to bana mbetu na soko la sabino quand même moi mukie kaka na sabino nyo sauter parce que tala kaka donc bon moi mwasi bande kwa tuko bo excuse ngai na kozala moi mukie moi muke quand même tala kaka fona la sabino parce que sous deux autres la na batiti toujours ya olé bande ko comprendre te mukamto sala alors maman oya temeza mama moi si soin na ezaka na nzoto te moi si soin na ebani na kata ndaku avant bana ko bima kitoko na nzoto na yo d'abord ndaku na yo donc ngana za mal à l'aise soki na moni kaka ke o te bilambe toninga na kata ndaku na na repasser o te na zaka mal à l'aise na za donc na zaka bongo na za maniaki donc na ngaka te ke bisika na vandi na za la salité donc famille si ba yebanga bande ko nga si ba yebangai donc pardon na ninga bisika ça été na bana ba comprendre nga tidi na ngai te parce que na na koli bongo donc na zala ki bongo na zaki éduquer bongo alors ba ndeko ba soki grâce wana te ya kozala ba parents bena mama bena bande ko mususu pona ko sunga bango na ndenge ya propriété ya ndako yango na zo la sabina bande ko na ngai mwana mwasi elambe ko sala kaka te olingo bima ale ozui le mambala moko o repasser ozui la mane ko tonda ki ona fulu après ozui o poni o repasser polata te bande ko na ngai bilamba fo ezaka garde-robe. Tant que vous avez la garde-robe, bilamba na yo zali bien, ozali bien organisé. Neba ke bana pe yo boti, ba ozala pe organisé. Alors ceux qui ont maman ozana désordre, ou bien papa ozana désordre. Mosala ndako ezaka pe ya maman caractère. Na maman pourquoi? Parce que garde-robe papa ezala garde-robe à papa. Ezala maman te. Alors on ngana ko kota ka chaque fois na kata garde-robe na otina ke ko ranger bilamba na yo. Ngai bis na ngana ko repasser. Yo moko o classer na garde ko parce que yo moko ibina ko classer bilamba na yo ngana ko classer lo bilamba te alors musala o ya garde ko bilamba donc ngana repasaka na tira la place te muna muto eza na bana na ngai na ko repasser na condition wana le muna muta soki ko classer na garde ko ne ngana ke na ka ko visiter soki bati ba garde bati bilamba na bango bien soki ba ranger bilamba na bango bien la gata garde ko musala ngai yango na bande ko na ngai
lelo par exemple babita ozolakisa eloko moko boye ozolakisa théorie na olakisa mina pratique parce que na kolobala ndoko na lobi kaka vaguement boye alors na pratique bozomona yango te yango mama deboulone na bino ngai moko fola za exemplaire musana osala tant nazala site oyo deboulone TV donc faut nalakisa pe exemple na ngai moko avant bino bondima ngai faut bomona misana na ngai soki na bomona misana ngati mo bondima ngai ezati ya ma Pierrette donc ingeta donc mesala ingeta ya Pierrette landa leki na yo donc les tout ça na kati ya garde-robe moi si bilamba na il faut ça bien à place o repassera bilamba na yo o classer na garde-robe na yo o yebi bilamba musala o yebi bilamba ko sorti donc mieux ça na place nango yango lelo na yo ko laksa bino mwana na ngai moko o asimi kam asimi micro donc ala sabino donc au moni bande ko na ngai au moni o ezali bilamba au moni o bilamba au moni ki classement bilamba ezalaka donc ozwi ba bilamba o ezali ba civet o tia na place nango ba pantalon tia na place nango ba robe tia na place nango ba blouse tia na place nango donc eloko ozo tia na place nango na si boso mona maputa pe mwana mwasi pe mama pe il faut la taka maputa na si bomona maputa eza na se wana malige eza mwa muke na dezo muke mais bomoni yango botala ka classement botala garde-robe ezo pesa ona sengo donc oningo bima na yo oza na facilité kozwe lamba obendi lamba na yo olati oza suna terre ko passer te ozo rasu terre bomoni ko mamu ke na musu ba rendez-vous musu na reta misala bo ke na ona reta parce que ozo so rasu terre ko passer au lieu musala o ko ko sala ngo bien avant ozo ki tenter alors bomoni na si garde-robe ne ezali boko mona garde-robe siko yo côté ba papa botala bomoni et ça même na rangeaka te donc oyo na sola sabino donc ye moko a ranger ba garde-robe na ye yo repasser kaka ye moko azubila mana ye atie na place donc ba tata musala oyo ya rangement ya garde-robe eza ya yo tata ngana ko repasser yo moko sui o tie classement na yo tata ba ko sala ka désordre dans ndako ngai ko so ko sa désordre ba yango ke o ko kuta bilama na mo ko mususuko bilamba na yo kokuta ngo ba musuna ke tshoko kota toilette ngai na nga désordre te donc nga na botama na zalaka propre na kozala toujours propre donc na nga muta désordre te donc na si bo moni donc ba papa faut bosala rapé propre na kati ya garde-robe bosala rapé bien organisé donc boso mona garde-robe yango boso mona donc na ba chemise na ba cravate biloko nyoso il faut tshoko na place na yango na si bozo mona na ba kilo nyoso na place na yango ba kei siko na mususu ba ndeko na ngai bozo mona classement ya ba chaussures donc ta classement ya ba chaussures na kozo ba clocher mususu te oyo na lataka na ngai te o na toni saka ba pobe soko moni eloko lataka te ba ndeko na ngai bimisa soka ezana na bien kangisa tia na koli ale tina pe bandeko na yo eza to tonisa ba sapatu o tonisa ba gifulisa o zala bilo so lataka na ote mais tina yo ba complément na bandako na ngai bandako ndeko na ngai soko moni ke eloko yo lataka te il faut bimisa na ndako botika ba complément te o tonisa full o lataka bilo mususu te alors il faut vous la vraiment bien organiser na ndako eloko yo lataka te o bimisi o titila ba carton moko boye mukolo bomona ke ozana ta o classé oyo moni pe ke salva pa o buki yango oyo moni ke eza bom ke ko servir bato o ki ko tia na ba conteneur eza ya ba réfugié et kinango ba réfugié kinango ba réfugié pourquoi ba to saka ba bloquer belé na kati bandako non faut tika ndako za espace ndako pe za besoin respirer bande konanga donc yo bomoni classement oyo ya ba sandal na ngai donc c'est ça donc bomoni baba basket na ba papa na nga donc ezala eloko na place nango basaki na kozo basaki on a moni ke nazala ngo besoin na tibisika la ngayo na biki na ko bimala ngo quelques jours wana soki te nyosi na kolongola yango na tango quelque part parce que ça sert à rien ko bomba ba bordel na kata ndako donc na sto kende boso mona bilamba bomoni classement botala classement na si bozo landa bandeko na ngai na osala boye pona kosunga bino bandeko na ngai o boza désordre na kati bandako donc bozo mona na si classement ndenge za na kati ya garde-robe ba chaussures na si bozo mona ba chaussures ndeko mobali bomona botala ba chaussures eza eloko eza na place na yango eloko eza na place na yango donc eloko eza na place na yango donc
bolimbisa vraiment tellement moto pesa makasi na ko fungula mamu ke fenêtre tozana o eza appareil à gymnastique parce que soki pozo ya mamu ne mingi faut ça la moi ba gymnastique donc na tiango awa parce que na mona ngo parce que na la facilité ya ko mata osala mo ba gymnastique na kata chambre c'est ça donc nazongi sikoyo bande ko nanga ya Deboulonné TV chambre ya bande ko nanga e ko za kaka mbetu kaka te ma télé sur moni ma télé eza salité ma télé eza propreté bande ko nanga il faut boaka ko le bateke na za mbongo te ana toza la poto toza la facilité ya matériel na nyeso la facilité soko moni ke ma télé wana ça ne va pas il faut ko boaka ma télé ko za la gâté ba trace belé non ba trace nini kaka donc ma téléphone ça pour bande ko ngai donc na yé pona ko sunga na kati ya Deboulonné TV na yé poto to sola kitoko bande ko ngai na ko za la bino dirité mais na so la sabino bande ko ngai faut apprendre soki ndako eza salité yo po eza soni na yo mo bande ko yo mo ta bisiko so la eza salité salité pe ça ba maladie salité pe ça ba microbe belé alors bande ko ngai il faut toujours poser la propre surtout bande ko basi to finga manga mingi na mibali sur la salité donc mibali ba finga makasi na bande comme ça on a ba oke tsholo libanda alors il faut osala toujours propre bisika yo ozali momoni batela ndenge zali na si bozo mona chambre pas beaucoup d'espace pas beaucoup de choses dans la chambre autour ça va complément la chambre na lobaki non il faut toujours qu'on soit kotika place vide donc chambre comme ça la bloque belé à gauche à droite non chambre comme ça là na espace au continue la chambre on sentit que on a la facilité à trouver le qu'on a dans la chambre au lieu continue la chambre on se battre que na teke le place nini non nazo la sabino sikoyo na ningo na sa mbetu le to comme na niveau de sa mbetu na mbala na la sabino kendi na on nettoyer salon na ngai donc lelo na la sabino ne ba ranjaka mbetu na ko ranja na ndengi bato basalaka na ba hotelité mais na ko ranja na ndengi ya ndaku ne na ranger chambre na ngai ndaku na nga chambre ya nga nde na ko ranger ya na ola sabino bande ko na ngai donc ndeko po soki yo sala mayela mingi okoki po ko ya o laksi biso ndenge yo yebeli minga na kosala na ndenge na nga na sala na ndaku na ngai donc ya ndo senga ke bandeko oyo ozala moi implique ça ko baksa na Deboulonné TV oza le bienvenu oko obenga toko solo la parce que to boya kapé ba mutsuko ngo corriger biso donc boya te pourquoi na boya donc na zawana po na bino bandeko na ngai il faut to accepter nyonso bandeko na ngai soki na accepter te moi na se corriger exalté donc yango na ola sabino oyo matela non la sabino matele ko za ka te mona likolo na sambetu mona sambetu oyo ko za la ka biloko na sambetu te il faut beaucoup éviter que na sambetu ba carton na sambetu ba papa na sambetu donc biloko nyonso eza le bienvenu na sambetu non sambetu faut za ka vide parce que si vous passez aspirateur donc on existe na sambetu donc sambetu il faut za ka toujours vide bande ko na ngai yo oyo ton saka biloko na sambetu à partir d'aujourd'hui il faut que nous longa biloko ni swana longa la biloko ni na sambetu tie biloko na sambetu oza la kwa banganga te sambetu fait la vide sambetu fait la lumière le quoi la nzamba ni la lumière alors sambetu no fait la lumière alors on la sabino sambetu donc moi na ngai Gabriel wa simi masolo donc azola sabino na sambetu na la sabino na sambetu avant na sala mbetu avant na sala li nasi botala nasi bozomona bande ko nga bozomona la sambetu ndenge za propre nasi balandine sa Deboulonné TV bozomona la sambetu ndenge za propre sambetu za salité te za propre donc na zela eloko mona sambetu te donc sambetu na za propre botala matela bandana le banda liboso tina se eza propre donc na bana kotana mbetu
Nasi bandeko ya Déboulonné TV bomoni ndenge natandi déjà bolanda ka bandeko na ngai. Donc na sala ali Nasi bozo landeli nazota na mbetu. Bandeko nasi bandeko Déboulonné TV bon s'abonner massivement na kati ya Déboulonné TV. Déboulonné TV ne makamba bandeko na ngai bo tela ni na osala ya bandeko ona mona kite donc na bandi na eloko moko na sola sabino ndengi basala ka chambre ndengi batanaka mbeto bandeko na tongo ko la mukate ozobima mbubu mbawo ozokende ndako no tika la saité non faut bon sa mbeto tika na makamso su mbeto vela toujours tika la propre bandeko na ngai donc mbeto za base. Mbete za base bandeko na ngai. Donc na ola sabino oza support ya journée ya bandeko oza support ya journée na koko tika na ngapi ata boye mbeto ko tika na ngapi boye na journée mais souvent donc na zana bitidi déjà ya kotana mbete pesa na image moko ya bien quoi. Nasi bozolanda nga bandeko Déboulonné TV bozolanda ndengi mama Déboulonné TV ye moka to sala mbeto bandeko na ngai. Nasi bozolanda omoni onde na sali bandeko omoni na sali nasi bolandinga bandeko na ngai bolandi mama Déboulonné TV ndenge ya asali mbetu nasi bolandi nasi bomoni botala ka bino moko bomoni na sali mbetu nasi bomoni mama Déboulonné ndenga sali mbetu bandeko. Donc oko sala peta boya olandisi na obo likolo okolandisa na obo likolo okolandisa bo likolo okolandisa bo likolo omonya bomoni okolandisa boye osali boye botala mbetu
botala mbetu. Botala mbetu ndenge zali nickel. Ubie kokotia bona likolo. Otango ovanisa na likolo awa. Oko ovanisa na likolo awa. Oko ovanisa na likolo awa. Ko ovanisa bona likolo. Tu vois? Botala mbetu. Botala esthétique ya chambre bandeko. Botala. Botala Mama Déboulonnais TV ndenga azosala mbetu. Donc c'est normal et qu'on glisser ou bien on continue la likolo awate on boka ngata na mbetu. Tu vois? Ko boka ngata na mbetu boy. Botala. Botala classement ya chambre botala. Nasi bolandi bandeko nyonso oya Déboulonnais TV nasi bomoni donc ezopisa na esthétique ya chambre. Na esthétique ya kutana mbetu bandeko mutakoti na chambre na yo ayoki na lengi. Ayoki na lengi bandeko na ngai donc chambre na faisait la propre bisika yo zali faisait la propre donc c'est ça. C'est ça bandeko na ngai soki place yo zali mama ndeko mobali ndeko mwasi. Chambre za salité. Est-ce que on a le courage que biso doya bisalili ya bandeko nanga. Même c'est bien logo moko. Biso asu mo pa yé na ndako. On pa so na ndako faut présenter ndako. Yo ko présenter quand na salon non, biso do banaka to banina o banina salon au continue ba toilette. On l'accès ba chambre. Donc yo siko comme ça mo pa maman ka suki na salon non. Biso do si o mesana parce que ngala koli bongo, papa nanga zaki bongo. Papa nanga msa kwa sala mindele ya bandeko nanga, o sa pa la mindele. Azaka na bitinde ya siku mpaya na ndaku donc akolaxe partout azam sika obomba te mpaya o spécial okolaxe kola sa mpaya ni sauter avec mutu mususu bande ko botala ka bokeba kaka donc mpaya ni sauter papa nanga zalaki mpaya ye na ndaku akomema partout de bashim na bino soko bokuse no chapa na ote yo mo yoki soni bongo siko mpaya ngwana so akei tanga ko lokota bino na ndaku eza suka donc tokola ki bongo yango moninga pe na so bitidi wana si mpaya ye na ndaku na laksaki partout na za bisika obomba te pona zaka déjà propre yango bandeko oyo na sali lelo na laksi bino bandeko Déboulonnais TV ndegi boko ko zalela surtout ba mama il faut changer maman oyo aza désordonné na ndako il faut changer et loko mo woni ke dra moko za nango saite mama nanga longo lango na boka ngata ko boka bandeko toza na facilité ya ko soma ba dra toza na facilité ya ko soma ba coussin toza na facilité ya ko soma parfum. C'est ça. Donc on a l'accibino lelo bandeko ni sur Déboulonnais TV vraiment bon s'abonner massivement bon tu va like belé bandeko parce qu'on a besoin na bino bon tala bisika ba komi abonner bon cliquer bisika na mamoko o abonner na akata Déboulonnais TV bandeko na ngai. Donc merci na balandi nyoso oyo balandi biso na kata Déboulonnais TV na asi bo moni image au moins la zozwa donc bon tala image moi la zozwa kitoko bandeko na ngai botala ndenge Mama Déboulonnais TV oh Mama Déboulonnais TV basela kelo côté te Mama Déboulonnais TV a travailler kama makasi Mama Déboulonnais TV na salaka musalanga na salaka nazali femme combattante tina kata ndako nazali combattante alors merci na bandeko nyoso merci na ba peuple mo continuer bozoko na soutien la bino na kata Déboulonnais TV merci na Congo Sika akiti na terrain Congo Sika ne makambo merci na bandeko nyoso merci na CNT live na pas ino merci na 6600 volts merci na bandeko nyoso bazo soutenir Déboulonnais TV merci na mwana nga simbi image Gabriela bandeko naza toujours na la fière na mwana ngai mwana wa mukie oyo mwana wa 13 ans lelo nza mapambolié botala ba image kitoko azozula nga mama na ye donc merci vraiment bandeko nyoso oyo bazo soutenir Déboulonnais TV bandeko na ngai boko mona Déboulonnais TV partout bandeko boko mona Déboulonnais TV parce que musala yango to kiti na terrain donc na si tozo ko la sabine sur image bomona na sabine chambre mais na la sabine bana po bana ngai ne banga mama na kolisi bango ndenge na bokoli bana ngai donc inazala kanatikila ka bango tante natikila ka bana ngai tante donc nazo la sabine ka chambre moko ka ya mona la sabine ba chambre ne sauter mais na la sabine ka chambre moko kaka na o mwana asimi masolo na asi okoiko mwa mke ko
dans si dans bino to lanta bina la sabino chambre moni chambre mwana botala chambre mwana bon azaye moko botala chambre ndenge za propre botala mbetu ndenge za propre mbetu ya mwana mobali botala ndenge za propre donc yo za mwana mobali oza désordonné kata chambre na ozela ka mama na yako sala musala non oza na droit ya kosala chambre na yo moko bon bila sabana na bino bande ko na ngai bozaka toujours na bizalité bosala ka bana bino non botika ka bana basa musala bango hotel mo no tela mwana ndenge azosala musala ndenge azomusa chambre na ye botala ngana ke pasaka bilama na pesa bango batia na garde-robe botala garde-robe botala garde-robe mwana mobali botala garde-robe ndenge zali botala ndenge zali bien elamba la maison na place na yango donc c'est ça bola sabana na bino ndenge babongisaka bilama na kati ya garde-robe quand ça na désordonné non il faut la propre il faut la elamba la place na yango on tient semer la place na yango chemin la place na yango pantalon la place na yango pile la place na yango c'est ça moi na tanga zo collaborer yeba yango ti un jour abali na ye akozana na difficulté te azala problème te na mwasi na ye mais soki mwana mobala yebaki le côté boyeba yango ke tango akozala mwasi na ye ekozala pesa mbambo aboyi donc c'est ça le moment bola saka bana na bino ne bako bonsaka biloko na ndako ne bonsaka garde-robe ne bonsaka mbetu nasi bomoni mbetu ya mwana mbetu oyo eza mbetu ya double personne mais soki azala bato mibale omona afongoni mbetu na ye si ba mibale omona mwana afongoni mbetu na ye omoni afongoni mbetu na ye donc c'est ça bozela ndeko nanga donc ceux qui na fungolaki mabe ceux qui mwana aza na pokwa lokola aza na leki na ye afungoli mbetu na ye afungoli mbetu na ye abimisi matela atandi matela na asi nazolakisa bino bomoni mbetu ndenge ezalaki mwana aza ye moko mbetu na ye soki alamungi na ntongo azwi mbetu na ye azongisi na place bomoni soki alamungi na ntongo azwi mbetu na ye azongisi na place na butu azwi mbetu na ye na pokwa ayebi ke na pokwa yango naza naolala na leki na ngai donc po leki nani kolala ye moko te azolala na leki na ye na journée azongisi mbetu po atika espace koloba te chambre za mukie soki ndeni non chambre za mukie il faut yebila ngo technique donc na tongo azongisi mbetu ne soki na mukie azongisi mbetu na place po yebi ke mama ninga bongo te donc na butu azwi mbetu na ye abendi azwi mbetu na ye abendi azwi mbetu na ye abendi nasi bozomona bandeko na ngai botala matela botala matela na ola sabino po mona ke bozala mama tela et c'est ça la batache na kati mama tela c'est baby bandeko oza pe na poto botala oza na poto matela na yo salité matela batache ebele soki ya masuba soki ya nini bandeko otala naolakisa bino kaka mpo bomona ndenge ezalaki na ndenge ezokomela bomona boza na facilité ya kosadapte na chambre donc c'est ça vous avez la facilité à s'adapter au drana bango soka lingi na ye finika nini te finiki na ye drana ye oyo nasi bomoni de nazolakisa bino kaka bomona mwana aza ye moko na chambre mais botala organisation botala chambre ya mwana ndenge ezali eza vraiment bien tu vois botala chambre ndenge eza très bien tu vois
okoko zala otiki boye na tongo okami mbetu na yo comme ça baza na espace na bango ya ko jouer po baza na biloko na bango na kati ya chambre na bango baza na espace na bango ya ko jouer alors soki yo ozali désordonné bandeko na nga boyebaka ke mwana na yo pe akozala désordonné parce que yo comme maman oza déjà désordonné donc moi na yo pe ça sera la même chose donc moi na pas ozala désordre wana soki yo maman osalaka moi na yo pe bana kosala musala na kati ya ndako alors soki yo osalaka te boyeba yango bokomona bon boko souffrir bandeko na ngai donc ko ozala na facilité c'est ça donc omoni mwana donc chambre moi est toujours propre nasi na laksi bino garde-robe na ye na laksi bino garde-robe na ye ndenge zali na eta nango azwaka ta na ye azwaka te ya kobongisa garde-robe na ye bandeko na ngai soki mwana azoyeba te eza faute na yo mama bandeko na ngai nazoyebisa bino vérité soki mwana azoyeba kobongisa chambre na ye te eza faute na yo mama eza faute na yo mama donc soki mwana azoyeba kobongisa chambre na ye te eza faute na yo tu vois donc bota la chambre nasi na laksi bino déjà nazomi pour une fois encore bota la garde-robe ya jeune garçon bota la ndenge zali c'est ça nasi balandi nyonso ya Déboulonné TV donc tokomi na biso na suka ya émission na biso tokomi na suka émission na biso napesi mbote na bandeko nyonso napesi na mbote na Zola napesi mbote na Gabriel napesi mbote na mama Yina napesi mbote na papa Ndombasi yende muto azo soutenir mama Déboulonné si bon moi mama Déboulonné télévision kitoko donc kolo masolo ye moko asimi masolo Ndombasi kiala donc ye moko kolo masolo asimi masolo vraiment merci mingi papa Ndombasi parce que ozo soutenir na kati ya chaîne ya mwasi na yo zaba pambola yo vraiment c'est pas n'importe qui donc napesi mbote bandeko nyonso o bala na kati ya Déboulonné TV vraiment bambote mingi Jolie Makembo Jolie Mamisa bino nyonso napesi bambote mingi je vous love je vous love je vous love osaboni massivement na Déboulonné TV Déboulonné TV akitina terrain aye kosunga bamama aye kosunga bapapa aye kosunga bilenge Déboulonné TV yo kana osaboni te na Déboulonné TV c'est le moment osaboni na Déboulonné TV emoneyida mama Thérèse tina bandeko basaboni tina kati ya Congo bana Congo osaboni na Déboulonné TV osa TV nde makambo na kati ya Déboulonné TV bamama nyonso oyo bazolanda biso na mama oyo kozopesa message yo nde osaboni te na Déboulonné TV c'est le moment osaboni
merci na soutien à la reconnaissance à Tobosika. Tobosika de Makambo. Tobosika. Parce que Tobosika ne sont pas si misatu. Alors que on a pas Tobosika. Ne sont pas si misatu. Mama Kombo, yaye angolo, mama na biso mbongo yaye angolo, mama ke bulero kwa sakati. Boko batata na kata Tobosika. Sio moja na mbele ngai. Boki, yona no sapone kwa Tobosika. Bana kwa mbaba. No sapone parce que no nenge kwa bino. Bayana ngai pakulo sali. Na bakonde Brazzaville, na Angola na Sénégal. Partout na Canada, les États-Unis. L'Union sera partout na France, Suisse, Allemagne, London City. Pour s'abonner massivement à la case de Lolo TV. Dans la Suisse, pour s'abonner massivement à la case de Lolo TV. Et le point à l'heure, on va faire ça, on va faire la Gogonandaï. Est-ce que vous le savez, vous savez? Est-ce que ce matin, on a eu reçu un aïe? Est-ce que ce matin, on a reçu un aïe? C'est ma mine, mais je pense qu'on va faire un aïe, c'est le moment. La case de Lolo TV, de reçu un aïe. Là, on a fait petit. Ayo ba musala ke mama ke bole TV kizina kada tele akola sapana misala yo kinga magoni misala ke kande ko ya kada kada ke bole TV ya kada ke bole TV ya ko ile ko la musala kada ke bole TV mama ke bole TV asala ka musala kande ko ngai kama mako batam ingeta mama ke event ingeta bisiko sali mangala ingeta yana nai kande ko ya kurosika kande ko na kusema nyosho kwa pepe mwokozi na kusema mbogo na mama sisi na kuna kati ya Gogonele TV kama tabola bino kande ko nyosho kwa sisi ni Gogonele TV c'est un peu là papa plaise merci bisiko ozali merci na sisi na yo merci na elio azana kati ya Gogonele na mama kata ndako oya zo sisi ni ngai na mwana ngata bien maneli tabande kwa ngai bosa pone nyonso nakata de Gogonele TV mamisa bosabone joli makendo bosabone masimane kongai je vous aime na lino mingi bona bandekona saba basebona nakata de Gogonele TV bosabone yo miliyoni oyo yebite kaka msiko oyo bamona kata de nakata ba rezo sosio ala solo na kezo yeba oyo bona se Bonsoir, nous avons assisté à Gogonandaï, nous sommes dans la rue à l'Église. Merci à la Gogonele TV. Par contre, la résistance, par contre, nous avons donné à l'Ossolo. Il y a des histoires de Sali. Papa n'a plus de Nyonso. La personne n'a pas de visite de Sali. À tout cas, nous avons dit que nous avons la mission. Et les autres, nous avons donné à la Gogonele. Nous avons dit que nous avons dit le commando. Solo. Pela como la boca, pela como la boca. Yo pega, cuando una casa se encuentra en mal, la visita en boca, la en mal. Ya san, cuando la visita salida en mal. Ya existe el chato. La casa de la boca no son cambias.